Et bonjour, bonsoir, peuple congolais. Bisika no sobutu bozali bozolanda ba image oyo. Et naza na habitude ya kokota na YouTube kotala ba news, kotala makambo nyonso tozoleka na monde entier ya ba congolais ainsi que ya partout ya monde entier. Et lelo na ye kotombe na ba vidéo moko boye par rapport à makambo ezoleka na ya ndeko na biso ya mwasi Karine Mokonzi et na la fille oyo ye Karine Mokonzi asala marque déposé na ye. Et nasepeli te par rapport ya bapropos na ye mpona Karine Mokonzi. Mama, nalingaki na biso abwe Marie Bongola. Na vi batutaka tolo te. Lelo ya yo lobi ya moninga. Karine lelo auti na Afrique. Lelo ya poto. Tala batan oyo sali na poto. Topesa ye pe chance. Nzambe akosala pe pona ye. Et en plus, nalingaki na expliquer le komoko ba détail oyo batebele bozwe ba histoire ote Marie Bongola lelo rage oazana wana Karine Mokonzi. Le problème est que les jours où Karine Mokonzi akutana kana mama Denise Tshisekedi mosi ya président Félix Tshisekedi ba promesse oyo mama Denise Tshisekedi apesaka Karine yango nde mutu eye kosala Marie Bongola motema mabe. Et en plus, les jours où Karine Mokonzi akutana kana mama Denise, le lendemain nango, Marie Bongola asenga Karine 1000 euros. Karine ebiseki nga naza na mbongo te, yemba moka lobi me oza na mbongo te ndenge nini, yo muto tokutana na mwasa mokonzi oza na mbongo te ndenge. Karine mama akamwe oh, bobika nde Karine aloba oh, boye so nakutana mama Denise ni mama Denise apesinga ba million. Bomoni place kande banda yango wana. Sikoyo rage oyo aza nango makambo oyo azokoloba alingi ka bebisa makambo ya Karine epa ya mama Denise Tshisekedi. Alingi te tous les promesses o mama Denise apesaki Karine Mokonzi ekokisama. Mama zéro na yo. O tu yozo sala eza pamba. Mama Karine aza mama CFMC abetaka mabolongo na ye na se likola mwana na ye. Ekosala eloko te. Yo ozogangela ndako fia totonga na mwana poto nga na mwana poto mama. Tozonga na osima te na otoka ba news no monde ate boyoka. Marie Bongola aza mwana selembao. Abandaka koteka na zando ya munene na pavillon 5. Non bijou mais abandaka koteka malewa. Babula fufu ya bambika, bapondu, bamadesu. Etanga longe koteka na pavillon 5 malewa azonga ki koteka na wenza selembao. Soki boza na tembe bokende kotuna kombo na ye na wenza selembao bakoyebisa bino. Na wenza selembao wana ayo kokutana na chauffeur ya bakamia minene oyo ekenda Angola et chauffeur wana nde akotisa ye na Angola tina Angola aye kokoma na poto. Et puis toyebi ndenge nini oyo ozoli ndako wana na poto zobanga na ndako nga na bwe mama. Ta oyo sali na poto pesa pe Karine ta wana ici c'est Paris. Mama, Paris, eza ya ba parisien, nyarko sa yemba ki place Vendôme ekotika la mindele. Yo za gange la Paris, Paris eza ya yote, oza blédard, hein? Na selemba ukuna yo zala na ndako, tongo zo teka malewa kuna. Enenga na expliquer oboye, yo za ndeko joli bébé. Joli bébé aza mizi aza ki danseuse pa Pepe Kale. Pona ni apesaka kombo na ote pa Pepe Kale ba yemba ona banzembo, ba bwaka yo pe. Joli bébé ayebani na ba musicien pe belé akopesa pe kombo na ba bwaka yo. Mais Karine azui yo a façonné parce que yo ndo zaki fan club na ye soko bande ko kabela Karine mbongo parce que yo linga ki Karine abwaka kayo libanga Karine eleki ya ba musicien c'est tout à fait normal. O futele bana misala na kino futele ndako eza droit na yo ya ko sala yango po eza libanga ezaka cher. Yo za marque déposa Karine Mokonzi. Eh maman. Oh, yo kapesoni e sopio Marie Bongola. Joli bébé, zwana ndeko na yo, joli bébé, zwana ndeko na yo, ote ya ye, atika biloka zo ko sala motema mabe na Karine Mokonzi. Eza propreté. Poto eza ya yote, ici c'est Paris maman. Oza motema mabe, mena koyebisa o soki pe noza mwasi ya tembe. Kende kisasa kutana na bampuku na wana bakintieko na bantaba na yo na peso 3 semaines so oza pena mwasi tembe ndenge ozoloba na pota ba fiontonto kende kin okutana na bantaba na kin so pe noza mwasi tembe oza mutema mabe esopi yo na koyebisa yo Karine wana akozonga kisasa propre et puis akoza na passeport diplomatique akotambola partout na mama Denise Tshisekedi esopi yo moni rage oza nango oza mutema mabe okosilisa ngo ndoki Marie Bongola
Beta pe lisolo na ope bien de selembau tina ndongo kinangola mutema mabe esopi yo